Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko ya bakoko ekotikala seko. Oboyi bakoko, fimbo ya ke retour. Osali na liloba ya Nzambe, bomoi ya seko ya bakoko ekotikala seko. Oboyi bakoko, fimbo ya kekele. Oswani na Congo nzala na libumu bongola meso mwene na kombo ya Nzakomba mpo na mokili mobimba. Bandeko bolimbisa nazo comprendre te nazomona direct yango ya lelo ezosala ngai mwa ba mobulu. Lobi nasalaki direct bien mais lelo nazo comprendre te. Bon, problème eza te. Liloba Nzambe bomoi ya seko ya bakoko etikala seko boye bakoko fimbo ya kekele. Oswani na Congo nzala na libumu bongola meso mwene na kombo ya Nzakomba mpo na mokili mobimba. Tozobanda na banzembo na biso. Nzembo ya glorification. Ndeko, oh, ndeko na ngai, zongela Nzambe ya bakoko na yo. Ndeko na ngai, zongela Nzambe ya bakoko na yo. Obungi Nzambe ya bakoko, olandi Nzambe ya mikanda, obebi ndeko. Bungi nzambe ya bakoko olandi nzambe ya mikanda obebi ndeko bakoko na biso bayebaki nzambe na mikanda te o koko na biso bayebaki nzambe na koranike te o koko na biso bayebaki nzambe na bibilia te o koko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso ya kongo bakoko ya baluba babelelaki ye mvidi mukulu ndeko bakoko ya bakongo babelelaki ye nzambe ya mpungu tulendo bakoko ya baswahili babelelaki ye mungu wa milele bakoko ya batetela babelelaki ye onya shongo ndeko bakoko ya bangala babelelaki ye ole nkumbu nzakumba ndeko ndeko na ngai zongela nzambe ya bakoko na yo ndeko Ndeko na ngai zongela nzambe ya bakoko na yo obungi nzambe ya bakoko olandi nzambe ya mikanda obebi ndeko ngonga ekoki toyembela mvulusi kimbangu e ngonga ekoki toyembela nzambe ya bakoko ma ngonga ekoki toyembela koko ngobila ye ngonga ekoki toyembela nzambe ya bakoko ma Ngonga ekoki toyembela Mvidi Mukulu we. Ngonga ekoki toyembela Nyamolo Ibanzama. Ngonga ekoki toyembela Nzambe ya Mpungu we. Ngonga ekoki toyembela Nzakomba ye. Ngonga ekoki toyembela Mama Nzinga ye. Ngonga ekoki toyembela Mama Kimpa Mvita ye. Ngai ekoki toyembela mama mafuta ye. Ngai ekoki toyembela mama wa nzilema. Ngai ekoki toyembela koko mafuta ye. Ngai ekoki toyembela koko masinama. Ngai ekoki toyembela mvulusi kimbangu ye. Ngai ekoki toyembela nzambe bakoko. Tokozala na esengo se na mboka nzambe mokonzi. Tokoyembela mvulusi kimbangu dia ntungunua. Kembo na Nzambe, kembo ya bakoko, kembo ya bana ya Kongo. Tokoyembela Nzambe, pungu tulendo yoka biso. E Nzambe, Nzambe ya ba Congolais. E Nzambe, Nzambe ya bakoko. E Nzambe, Nzambe ya ba messager. E Nzambe, Nzambe ya bakoko. Tokozala na esengo se na mboka Nzambe Mokonzi. Tokoyembela mvulusi Kimbangu dia ntungu nua. Kembo na Nzambe, kembo ya bakoko, kembo ya bana ya Kongo. Tokoyembela Nzambe mpungu tulendo yoka biso. E Nzambe, Nzambe ya ba messager. E Nzambe, e Nzambe ya bakoko. Nzambe na nguya tonda bolingo mobikisi na biso bayindo Nzambe na nguya tonda bolingo otinja mobikisi kimbangu bamama boyemba e ah bamama boyoka bino banso iyolelai ah boyeba yango ete Kimbangu kaka mobikisi na biso bayindo Nguya tonda bolingo motinja mobikisi mbangu Nzambe na nguya tonda bolingo motinja mobikisi O bilenge boyoka e a bilenge boyoka bino banso iyolela e. Ah, boyeba yango ete Kimbangu kaka Mobikisi na biso bayindo. Nzambe na nguya tonda bolingo motinja mobikisi kim o oh, bapapa boyoka e ah, bapapa boyoka bino banso iyolele ah, boyeba yango ete Kimbangu kaka motindami ya mobikisi Kimbangu kaka mobikisi na biso bayindo. Kilombo kwisa pe va Kongo banani bamona yo bandombe bamona yo Kilombo kwisa ngongele banani bamona ye solo bandombe bamona oya ikembwa Nzambe kimbo Banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwisa koko ngobila banani bamona yo bandombe bamona yo Kilumbu kwisa mpeva Kongo banani bamona yo solo bandombe bamona oya ikimbwa Nzambe kimbu Banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kilumu kwisa mama nzinga banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwisa mama wanzile banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwisa mama mafuta banani bamona yo solo bandombe bamona Oya ikembwa Nzambe kimbu banani bamona yo solo bandombe bamona yo Volosi Kimbangu wakanga masambu bena jo Kilombo kimosi kibeni sukula ntima Volosi Kimbangu wakanga masambu bena yo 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 Kilombo kimosi kibeni sukula ntima yange sukule mavanga mambe e mavanga mambe ailweni siwa mona u yange sukule mavanga mambe E mavanga mambe ailweni siwa mona u Fatoto mbangi muzulu mbangi mawoso matuvanga mfumu nzambi nzeimo bakaka babanzilanga mvulu siki mbangu kakwisako kwisa nkaka kwisa sambunu mvulusi kwisa nkaka kwisa sambunu mvulusi Kembo, kembo, kembo Nzambi ya mpungu, kembo siwa solwa. Saya wasokembela ya wasokembela babwa bakwikila mu Nzambi ya mpungu tulendo. Okembo, kembo, kembo o nyashungu, kembo siwa solwa, kembo, kembo. Kembo mvidi mukulu, kembo siwa solwa. Zaya wosokembela ya wosokembela babwa bakwikila Nzambi ya mpungu tulendo Okembo kembo kembo unyashungu Kimbo siwasulwa Ivululenu mala mashangu shima yami Bafungaka mimvulusi kimbangu nyingi kukula yami Kimbangu walingile Azia itela ya shima walingile Kimbangu ningi kukula yami Vululenu mala shima shangu shima yami Kafungaka mimvulusi Kimbangu ningi kukula yami Kimbangu walingile Kongo ningi kukula yami Mama Nzinga walingile Mama Makibango bile koko maki Manyamega walingile Mama Gotima ningi kukula yami Mama Wanzile walingile Mama Kimpa mvita ngobile koko makeke mala mvulule dinamina jami mala mala mvulule wayo dinamina jami mala mala mvulule dinamina jami mala mala mvulule wayo dinamina jami maya Aila chila wila ngobile koko makeke yuma walingile kimbangu ningi kukula yami mala mvulule dinamina jami mala mala mvulule wayo dinamina jami mala. Tosilisi banzembo na biso, sikoyo tozo kosala losambo na biso ya mokolo mwa lelo. Lelo ezali mokolo ya. Feti ya Mvulusi Kimbangu ezali ekwei na feti ya sanza. Tosalaka feti ya sanza mokolo ya yambo, mokolo ya mama Kipamvita na mama Kitelekinabo. Donc lelo ezali mokolo ya feti na biso ya ya le 6 avril. Tozali kobeta losambo ya le 6 avril. Losambo na biso ya le 6 avril yango oyo tozali kobeta losambo ya réalisation, tobengaka yango losambo ya réalisation. Nzambe ya bakoko na biso Nzakumba, Nzambe ya Mvulusi Kimbangu, tobeleli yo na bokasi ya nguya nyonso oyo etondisaki kati na ye mpo na kolongola biso kati na mpasi ya minyololo mpe mikakatano ya manso, bowumbu, mpasi ya bomoi ya bomoto na biso ekangamaki na lizita ya lokongolo ya bomoi bwa nseko na nzela ya bondeko oyo Nyamolo Ibanza atongaki elongo na bakoko na biso uta lutendele. Opesaki biso elikya ya solo ya kozala na yo elongo ntango nyonso mpo na otondisa biso na bwanya mpe mayele ya kopusa bomoto na biso ekende liboso mpo na tosimba bolamu ya bomoto na biso na maboko. Fongola biso miso mpo na tokundola bozindo ya mokili mobimba mpo na tokutana na milimo ya petwa ya bakoko na biso basalelaki sembo na nzakomba solo. Bondeko na yo Nyamolo Ibanza kati na bakoko na biso ezalaki ya kolakisa biso nzela ya solo mpo na tobuka bolamu ya bomoto na ya baye bakoyingela na nsima na biso ba, ba na nsima na biso. Tondisa biso na nguya ya manso mpo na tokokisa mokano ya bilaka ya bakoko na biso mpo na totombola makanisi esika basukelaki. Bolingo na yo elutaki yango nde okabelaki biso mokili mobimba mpo na tozala elongo mpo na milimo na biso elenda liboso ya ba makoki manso okabelaki biso uta boyei na biso likolo na nse, mpamba te olakisa olataki nzoto na biso mpo na totombola makanisi ya nsakomba na kati na biso elongo. Elonga na yo emonana emonana kati na biso na pasi nyonso bakoko na biso bamonaki. Tokumisi nkombo na yo, O Nyanshongo, mpamba te ozali na nguya likolo na nyonso. Kabela biso likabo ya moko na moko mpo na tosepela na yo elongo, mpe moko na moko akutana na bolamu ya bomoi bwa ye na maboko. Pesa biso bokasi ya ba makoki nyonso mpo na tosala oyo elingaki yo mpo na biso. Elonga na yo, Nzambe Mpungu, kati na biso, loposo moindo nyonso elakisamaki na bosembo ya bakoko na biso, loposo moindo mpo na bolamu ya mokili mobimba. Yango wana opesaki bango ndingisa likolo na nyonso, mpo na nyonso eyebana na mpwasa ete ekelamu ekelam, ekelama mpo na biso. Kangola milimo na biso mpo na tokokisa mokano ya etinda na yo, Maweja-Nangila, na kati na biso ya kokangola mokili mobimba kati na minyololo ya ba dongola meso, soloka, fetiche, magie. Kangola milimo na biso kati na kotelengana mpo na tokokisa mokano ya posa ya mitema na bino bakoko na biso bonyokwamaki ntango molai mpo na tobikisama na nyonso. Mvulusi Kimbangu, tobeleli yo na nkombo ya Mungu wa mapendo na ntina ete otondisa biso Na bokasi ya ba makoki nyonso osalelaki misala ya kozongisela biso mobimba ya manso mapanzanaki mpo na tokokisa mokano ya mobimba ya bomoto na biso na ntina ete tokokisa mokano ya manso bolobaki na nkombo na biso bakitani na bino. Omikabaki mbeka mpo na kolakisa biso bokasi ya nzakomba na ntina ete soki tondimeli nde tobikisami na nyonso mpe tolati bokasi ya manso ozalaki na yango mpo na tobuka mbuma ya bolamu ya misala nyonso osalaki na nkombo na biso, mpe moko na moko na biso akutana na bakoko na ye ya libota na bango mpo na ntina na ntina ete Tokundola mabombami ya libota na libota. Pasi nyonso Mvulusi Kimbangu omonaki ezali lobiko ya bileko ebele mpamba te bino nde bondimaki biso toingela kati na mokili mpo na Tokoba yenda na bisika bino bakoko na biso bosukelaki, yango nde bobongwanaki milimo mpo na kolongola biso kati na kidiba mpo na tomema mikumba ya bomoi na biso na maboko. Soki ya solo bozalaki mpo na biso, bolakisa biso bokasi na bino mpe ya nzakoma ntina yango bokomaki milimo mpo na kofungola biso miso mpo na tobatela lolenge na nzapa kati na biso mpo na tosimba bolamu ya mapamboli na Nzambe kati na biso mpe tolakisa bo mabota na biso bosembo ya likambo mpo na babuka mbuma ya solo. Tobeleli yo Mvulusi Kimbangu na kombo ya Mama Kimpa Mvita, Mama wa Nzile, Mama Mafuta, Mama Nzinga, Mama Nyameka mpo na kokabela na kokabela biso mpo na kokabe lela biso likabo ya moko na moko mpo na totombola lokumu ya misala nyonso mpe bomoto na bino bakoko na biso na ntina ete bileko nyonso ekoyingela na kati ya mokili eyeba ntina ya bolamu nyonso botikelaki biso mpo na kotombola boyebi na bino mpo na tomona nzela. Mopepe na yo ya mpeve ya Kongo elongola nyonso ya bokeseni mpo na mokili etambola na kimia kati na mokili, mokili kati na kimia mpo na moko na moko abuka mbuma ya bolamu na ye na mpwasa mpo na to Tatola bolamu ya ba makoki nyonso ba koko na biso batikelaki biso. Matondo mingi na Tshimaunga Mbunga pamba te alingaki ba koko na biso. Yango nde akabelaki bango ekolo Congo mpe etando ya bayindo nyonso mpo na tozala na bolingo ya kosunga mokili mobimba ya mokili mobimba. Yango wana bondimaki pasi ya manso mpo na tokangolama na bowumbu ya manso. Etikala bobele bongo mpo na mabota manso ya mokili mobimba. Sikoyo nazokota na losambo ya mibale. Losambo ya mibale. Na nsima tokokota na programme. Losambo ya mibale tobengi yango losambo ya dalapo ya mvulusi Kimbangu. Dalapo ya mvulusi Kimbangu. Nalakisaki bino lobi na, na pib dalapo ya mvulusi Kimbangu. Donc. Nalakisaki bino deja papier na lobi na pib. Tokoti na, na losambo ya souffle de la vie dalapo ya Mvulusi Kimbangu. Nzambe ya bakoko na biso, Nzakomba ole nkumu, Nzambe ya Mvulusi Kimbangu, Diantungwana, tobeleli yo na nzela ya mopepe mitano oyo etambusaka bomoi ya bato banso na kati ya mokili mobimba. Mopepe ya mwese, est, mpo na efongolami ya mokili mwa sika. Mopepe ya mopanzi, ouest, to mpe se mpo na kozongisela biso bolingo oyo epanzanaka bipai na bipai. Mopepe ya ngele, sud, mpo na kotombola bokasi ya bomoto na biso oyo ezonga ezonga nsima, na ntina ete elakisa misala na yango eyela kosala na kati ya mokili. Mopepe ya songe, nord, mpo na kopumola bosolo nyonso oyo etiaka biso na bokeseni ya ntango nyonso. Totie matambe na biso na bisika bobandelaki bomoi na posa ya bomoto oyo Nzakomba Ole Nkumu akabelaki bino wuta boyei na bino wuta boyei na bino likolo na nse, atako bowumbu ezongisaka bomoto na bino nsima ntango molai, kasi bopikaki bendele ya na elonga mpo na biso bakitani na bino tomona nzela ya bomoi na biso mpe tolata bokasi ya kolonga mokili mwa sika na nzela ya bapasi nyonso bomonaki. Tobeleli milimo ya bakoko nyonso oyo bakendaka na bowumbu mpe bazonga te kino moi mwa lelo. na ntina ete ezongela biso mpo na kobengana bowumbu nyonso oyo evandela etando ya bayindo nyonso na ntina ete biso totonga nzela ya bomoi na biso na kimia kati na mokili, mokili kati na kimia. Bolongola mikakatano nyonso ya bomoi mpe bomoto na biso mpo na biso tosepela na bolamu ya mobimba ya manso oyo botikelaki biso, bobikisa biso kati na babokono ya lolenge nyonso mpo na mpo na tobengana bowumbu nyonso oyo evandela etando ya bayindo nyonso na ntina ete biso totonga nzela ya bomoi na biso na kimia kati na mokili, mokili kati na kimia. Bolongola mikakatano nyonso ya bomoi mpe bomoto na biso mpo na biso tosepela na bolamu ya mobimba ya manso oyo botikelaki biso, bobikisa biso kati na babokono ya lolenge nyonso mpo na tozala na makasi ya kokoba yenda na bisika bino bosukelaki. Tobeleli bino na mopepe ya mpeve ya Kongo na kombo ya likonzi ya lobiko Mvulusi Kimbangu dia Ntungwana Kialwenga na ntina ete bolongisa biso na ba bitumba nyonso etikali, bokabela biso likabo ya moko na moko ndenge bolobaki totomboli kombo na Nzakomba Ole Nkumu na nyonso pamba te azali nguya ya lobiko ya mokili mobimba. Etikala bobele bongo mpo na mabota manso ya mokili mobimba. Liloba ya Nzambe, bomoi bwa seko. Sikoyo tokokota na programme, na programme ya 6 Programme le 6. Lelo ezali le 6 4 mois 99e edition ya bokasi ya Mvulusi Kimbangu elakisamaki kati na biso programme. Nafungolaki yango deja ekimi lisusu le 6. Voilà, lelo ezali le 6 4 mois 2020 à le 6 4 mois 1921, 99e edition ya bokasi ya Nzakomba elakisamaki na kati ya Mvulusi Kimbangu. Mvulusi Kimbangu, likunzi ya yambo ya lobiko ya mokili mobimba. Azali ezali mokolo ya makamwisi. Mvulusi Kimbangu asekwisaki elenge mwasi. Mvulusi Kimbangu nde stabilite ya bomoi mpe bomoto ya bayindo nyonso, mpamba te alakisaki bokasi na Nzakomba likolo liboso ya bazabolo mpe alakisaki kapasite ya bomoto ya bayindo. Toliaka nature, biloko ya alimentation eh, meme pona na chance et puis eh, mbisi ya songe mukonga pona stabilite. Vulusi Kimbangu alobaki yango polele ete baye nyonso bakotambola na bosembo ya kombo na Nzambe nde bakolata bokasi na ye mpo na kobebisa manso na soloka ya mbindo ya ba franc-maçon ya fetiche ya ndenge na ndenge. Mvulusi Kimbangu nde prise en charge ya bomoi mpe bomoto na biso mobimba. Na le 6 4 mois 1921, bamindele batumbaki bandako mpe babomaki bato na Mbanza-Ngungu kuna na Kongo Central à la recherche de la personne de Mvulusi Kimbangu. Nde Mvulusi Kimbangu amikabaki mbeka na maboko ya gouvernement colonial mpe ayebisaki bango verite ya droit de terre mpe a condamnaki bango par rapport ya occupation ya tous nos domaines mpe morale bantou. Losambo na biso tobetaki yango wana ezalaki ya realisation eh, mokolo ya bokasi ya Nzakomba elakisamaki na kati ya na kati na biso bayindo. Respect ya ba principe na caractère ya chaque feti ya bakoko na biso nde ekopesa biso Reception de revenu ya chaque parcours ya ba koko na biso ezali mokolo ya realisation ya mobimba ya bomoi mpe bomoto na biso, mpamba te Mvulusi Kimbangu anyokwamaki mingi mpo na biso tobuka mbuma ya bolamu ya misala nyonso asalaki mpe ya pasi ya bakoko na biso. Mvulusi Kimbangu nde nzela ya bomoi ya mobimba ya bomoto na biso. Azali nzela ya bosolo, alakisaka bato ya bato bayamba Nzakomba na bolamu ya bileko na ye nyonso. Akabelaka biso wuta boyei na biso likolo na nse. Azali mokolo Azali, ezali mokolo ya ko debloquer mikakatano nyonso ya bomoi mpe bomoto na biso na ba concentration de prière. Ezali mokolo mobimba, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, jour par rapport ya principe determine de la prière pour nous Bantou. Ezali mokolo ya kofongola ba makambu oyo ekangama, mokolo ya kobakisela bomoto na biso nguya ya Nzakomba oyo etambolaka mpo na bato banso. Ezali mokolo ya ko remporter victoire na bomoi mpe bomoto na biso mobimba, mpamba te. Bakoko na biso banyokwamaki mingi mpo na ngai na yo tozala libere, tozala libre ya kolakisa manso Nzakomba atia na kati na biso bayindo nyonso. Na mokolo ya yango Mvulusi Kimbangu akolakisa bilembo likolo na nse mpo na tolamuka na pongi, totika kidiba, tosalela mo, mobimba ya bomoto mpe bomoi na biso. Après les 6, mokolo mwa lelo, les 6, 4 mois, 2020 mokolo ya lelo nde toko kota na première ère du combat mpo na mutu na mutu amiyeba mpe ayeba abundaka na nani pamba te bakoko balingi bami babima en physique mpo na misu na biso mafongwama mpo na toyeba bosolo ya bomoto na biso. Na mokolo ya lelo, Mvulusi Kimbangu atambolaki dans l'espace mpo na kolakisa mobimba ya Nzakomba na kati na ye mpe ayebisaki na gouvernement colonial ete na sima ya mikolo mizali koya, makambo nionso eko disparaitre na sol bantou mpe akotinda ba soldats na ye mpo na ko juger nionso ya mabe. Biso bana bilaka, baye nionso Oyo bazali na accès ezali biso ba oyo tozali kosala na ba mboka nyonso ya mokili mobimba esika tozali biso ba koko banso. Na yango nasilisi programme na, na ya mokolo mwa lelo. Natondi bakoko banso bisika banso bazali teke elamu teke elamu na bakoko banso kati na etandi ya 510 kilometre ya mokili oyo mobimba. Feti malamu, teke elamu, bolei na esengo, botondi, mabumu etonda na esengo. Na bakoko nyonso nazali kotombela bino teke elamu na koko Nsilulu, koko Ndona, koko Ikuma, koko Mazowa, koko Ilunga, koko Mvwemba, koko Mabozi, koko Songe, mama Vita, mama Mumbanga. Bakoko bazali ebele na, na, na 510 km ya etendue de la terre. Bino nyonso teke elamu poko papa Songe na Kinshasa, teke elamu, bolei na esengo, botondi na esengo kati na Feti ya lelo esangani na ya mama na feti ya sanza ya mama Kimpa Mvita. Na yango natondi lisusu koko na biso ya bwanya, koko bwanya eleka. Napesi botondi matondo matondo teke elamu na koko Mangongele Kipulu Kimbangu, koko ya bwanya Ma, bwanya mpe mayele etonda ebele. Na yango etikala bobele bongo, Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko ya bakoko etikala seko, boyi bakoko fimbo ya kekele, oswani na Kongo, nzala na libumu, bongola meso, mwene, na kombo ya Nzakomba mpo na mokili mobimba. Nayemba mwa nzembo mpo na kosilisa eh, mokolo mwa lelo. Kembo, kembo, kembo Nzambi ya mpungu nkimbo nsi wasolwa Zaya wasokembela ya wasokembela babwa bakwikila mu Nzambi ya mpungu tulendo Kongo Kembo, kembo, kembo maweja kimbo nsi wasolwa Mokolo malamu na bakoko banso kati na mokili mobimba. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko ya bakoko etikala seko. Totonda bakoko na biso, totondi bakoko na biso banso banyokwamaki ntango molai na bowumbu mpo ete batikela biso yenda oyo tozali kokoba lelo. Totondi biso moko tozali kokoba yenda bisika bakoko basukelaki mpe baoyo bakoyingela nsima na biso bakokoba yenda bisika biso tokosukela. Mpe bakitani ya bakitani na biso totondo. Totondi koko Kimpa Mvita na koko eh, Mvulusi Kimbangu mpo ete Teke na bango ekutani mokolo mwa lelo. Totondi bakoko na biso banso elongo na koko Mangongele. Totondi Nzakomba Mungu Baba Konga Mongali Nzem Shimaonga Mbunga Mvidile Mukulu wa Bankamba Epoa Maweja Nangila Abanzoli Nzem Nzapa Nzambe ya Mpungutulendo ya Mbanza Velela Nzambe ya bakoko na biso. Teke elamu na bakoko nyonso ya mokili mobimba bolei bolamu botondi na esengo kaka iselemeni matondo mingi. Check.